surtout Bozola Mangai na oyo ndeko na bino Papi Kabaka, il est défenseur numéro 1 à chef de l'État Félix Tshisekedi. Mbala oyo na un message oyo ezali ya pasi, message ya esengo te. Bana nyonso tu ya Congo oyo Bozola Mangai partout dans le monde. Nalingi na faire comprendre bato que virus oyo babengi na kombo ya coronavirus eza réel, eza réel pour mibatela. Et puis bozwa vidéo oyo bopanza ngo parce que et atteindre juste ministre na biso ya intérieur, vice premier ministre na biso ya intérieur azala au courant na makambo ezoleka awa. Vraiment bandeko nyonso tu bozali kobute na coronavirus eza pasi. Tozomona de bino nyonso tu bozotambola sans kozala sécurisé nga moko kutu masque na ngai yango naza na yango wana nani na passé message na papa na biso a instruire ba policier bazala vraiment mesure ya kointerpeller bato nyonso oyo bazotambola sans masque oyo parce que bazotya population mobima en danger sans badésinfectant na bango bazotenir compte ya makambo oyo ya réalité ya maladi wana te. Et puis bandeko na biso oyo baza kotekela biso baproduit ya badésinfectant na bamasque oyo désinfectant elaki na 800 francs ekomi sikoyo na ba 2000 francs misusu basalaka te. Toza en kati ya pasi et puis toza na kati ya guerre oyo tozobunda na invisible. Donc tozala vraiment bomoko tosunga na biso na biso. Bandeko nyonso baza kolandanga ya partout dans le monde. Réalité ezali virus eza makambo na soit eza vraiment réalité eza makambo solo boye bandenga komibatelama bofandisa bana na ndako bato nyonso tu bazala na ndako moto na moto azala mpa na ye. Et puis makambo ya 20 personnes le regroupement ezala vraiment tout respecter consigne ya chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo. Donc yango vraiment ministre na bêtise te place wana ba policier peut-être eza maele moko boye na ngi na bakisa parce que ezalaki na ba plan oyo policier ifala sa mosala te a interpeller mutu tout azotambola sans masque sans produit à désinfectant pour na risque et se propager na kata mboka te. Vraiment place wana bandeko na nga bosunga ngai bopanza vidéo oyo bopanza ngo ekoma ti epa mokonzi na biso ministre ya intérieur. Vraiment nasengi population bozala toujours calme. Eza na kombo eleki kombo ya Jésus Christ te ye nde kombo eleki kombo nyonso ata coronavirus eye ekomi ozwa place ya Yesu na monde. Croire na maladi wana te, croire na le tout puissant, le roi de gloire, c'est lui que j'appelle le tout puissant, le Seigneur des seigneurs, de croire na kombo na ye to garder kaka kombo ya Yesu oyo aza na Yesu eloko moko te koatemene. Et puis na remercier bino nyonso tu na encourager bino lisusu. Et puis bino bandeko bozondima te ke virus ya li parce que même nga moko naza victime nazotambola na masque bazoseka ngai okomi chinois tout ça boye na botika makambo ya sembo te na bato eza makambo solo se protéger. Merci beaucoup, je vous remercie. Que Dieu vous bénisse.